Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV. Réflexion avec R9, Fabrice, R9, Fabrice. Mon balima deo, balingaka. Moi c'est l'olanga niniango, n'engosa salanga yele kimakasi. Kaboulo TV yo, Lumière Kaboulo. Réflexion, réflexion. Double C de Fantomas et Mayo. Il a liké. Il a mis toujours. Barbi tout s'abonner. Chaîne les amis encore. Ça c'est dit, j'ai ma bonne. T'as un an à s'abonner. Bon, bien. Donc, mon yango, la YouTube de Zavana. Moko gaga. Réflexion, trop bandé là. Réflexion. Réflexion, lumière, Kamboul. Yangwana. Balaye qui est ça la bise bien. Tous en ciment pour. Et ça la j'ai. Bon, toujours. Na pesimbote na bakambi ya réflexion pe na bande konyonso oyo tolandaka réflexion kombo na ngai Sir Love nazo répondre motuna oyo ndeko mobali atuni nini okoki kosala pona okolisa bolingo na yo na kati ya couple. Eloko nini ekoki komema bolingo na yo esila emema bino na divorce. Naza vimana mingi ya koloba te, me eloko oyo esalaka ke bolingo ekola na kati ya couple ya liboso eza comportement ya malamu devant Muninga. Pe koyeba ko respecter Muninga. Ko valoriser Muninga. Koyeba kozwa soin ya relation na yo. Compréhension, il faut elekaka toujours ebele. Donc koyeba ko soutenir Muninga. Kozala toujours présent na vie ya Muninga. Vérité pe, il faut ezalaka. Pour vérité pe, eza très important na couple. Donc binomi balé, il faut kozala même morale. Koyeba kokabula ba idée, kopesa na ba conseil, nyonso wana esala ke bolingo ekola. Koyeba kotika bilembo. Tant vous êtes toujours ensemble. Donc, vous avez solo la paix, c'est très important. Nous sommes à la bolingo et kolaka. Mais, il y a oyo et ça la bolingo. Et si là, boyinana, et ça va choc, ba langage à ma bé. Causant la vérité dans le couple. Donc binomi balé botambola nzela mokote moko na gauche moko ake na droite iza déjà fallé na kati ya couple boza idée mokote eloko muninga lingi yo lingi ango te donc yo fo sala o yo lingi o muninga lingi okosala te iza déjà mabé donc bo vivre anda ku moko mais boza bo mokote. Dobo lingo na bino ka sobo komi na chambre na mbeto. Wana ndeke, bomoni ke bokomi bomoko. Mesori bokabani na mbeto, bomoko esili. Eza deja fali. Donki pona ngai, iloko oye salaka ke bolingwe kola na kacha couple. Eza compréhension, respect devant Muninga, koyeba ko valorize Muninga, koyeba kozala toujours présent na vie ya Muninga, koyeba kozwa soin ya Muninga, doki bo moko, kotambola bino mibale, nzela moko, kokabula ba idée, nyonso wana esalaka bolingo ekola, kotika ba bilembo, toujours tango boza ensemble, pe sexe pe na bolingo ekontaka, bamisu babaka o sexe na bolingo ekontaka te, mais nyonso wana ekontaka. Donc, je suis belé et je suis un peu plus détruit. Je suis un peu plus détruit.
ezaka ba comportement négatif vérité ezate bomoko ezate bozana boyokani te ba choc ba langage mabe nyonso ne sala ke bolingo esila donc nyonso oyo na uti koloba yango nde esala kake bolingo et matalisusu na couple pe bolingo esila na couple bayo.